Mon Bravo TV, Bozan Mystique. Vous voulez vous donner un secret, secret bimi. Non, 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 non. En tout cas, vous méritez Benda Oyoka Ndenge, comme on a bino et Zaliwa. Mobali na botuna ye mwana tikanga na mwana ya de mwa mwana koli ya komi moto mama na mwana tata na ngatala tata no bravo mama na mwana tata na ngatala tata no bravo jolika ngale gaga mera mene di monde siti na biso ye kongo bravo tebe dele maboko bravo Congo te bête le maboko. Bravo. Voilà, voilà, mamie va là. Tu es vraiment au Cameroun, en plein air, ainsi, au lieu de clôturer moi de la femme. Moi, j'aimerais d'abord, oui, ça va fanatique, au bâtiment, des bisous, tout le monde, partout, dans le poteau, au monde entier. Ce que vous voyez, ça va basse, au bâtiment, dans la minute. Bon, basse, on se poteau. Bah, et puis que mamie va là, n'est pas à la boue, monter, mané, à la poteau, pour n'est pas à la poteau. Bien, mon bébé, car soit à qui n'a pas tout, et qui ça, ça, soit situation à mal à monter au sein. Au Koufi. So bon mon angaboy. Kambango, Kambanza, mais Bosimba Kapenza, Tenzel. Pour ce qui était, ma trop. Baby, que moque baby. Vous allez par maman, junior par maman. Maman, nous sommes bien à la poto. A ta montée, ma n'est pas en meval. Nazana bino. Mote mangez à la poto. Mote mangez à la poto. Nana, moi, à quoi expliquer bino. Pour moi, il bosse na kati ya libumonanga pe na mosala ngai ezali nana mongo tonton mazingi tokenda poto nga na yo yo za manazel na nga o ya komisa nga poto mais nana courage na mosala nga ezali kasi ba tionde ya muta otia soutien na ngai azalite ezala makisini yo fobosi yana makisini yo baka na ngai nini yo zali mwasi moko nga na za mwasi moko na kati ya mosala ya muziki mwasi moko ezanga merivala makisini jongisa na omiso sima O sangi sangai ke mama evala. Oza na group, oza na nini? Oza na ta devoir, o nga na lelaki mama. O na lelaki baleki noa mibale, o na lelaki tata na yo. Maite sifua, mbote na kati oza na poto Amerike, baninga na nga poto yonso baza kuna. Na baka baninga na nga ina poto nga na kisasa na mokile ya chukuma na chuku. Na saa nini? Muteme beba, na kati ya mboka uyu. Me, bosa langa, papi boto. Azolo banayo ke nazali montu. Yaka ye me yaka ye ni bado sopa kwa lanto mekako. Ba mama lo luka katu wa mekako bo motonta nga kako mekako. Bandanga na boyaka mubali na ye mubali yake naka unko kareso. Na ringa mubali na ye zaki na kareso pona tambo wana ye. Atuka na ebisi ba mama ya sapoto. Elo kwa wana. Na mame vala zo vivre nazali. Me nazo senga soutien na na soutien te. Bukula kalongo mo. Lo sako bukula kalongo. Voilà, loko lozo senga soutien. Tu gozo hape na n'intégralité po image bat ba Hollanda. Me mame vala ningo pe sa numéro et téléphone. Retinde la zana ye tu zalarana ye. Tu go soutenir yo internet partout. Me numéro et téléphone bat ba ko kontakte yon na numéro na téléphone. Bon, numéro na ngay 09 98 48 61 48. Voilà, bandi la mou. Bongisa pareil. Ozo voilà. Numéro nangai. Voilà. 09 98 48 61
48. Je suis un numéro de la Kimon. Voilà. Bon, je suis un numéro de la Kimon. Je suis un numéro de mon Kanda. Je suis un Kimon. Zéro Libois. Zéro Libois. Tout le monde est la Mouambi. Tout le monde est la Mouambi. Tout le monde est mort. Tout le monde est la Mouambi. Donc, ici, le numéro de Mère Vala. Mère Vala, vous avez des potes, vous avez des difficultés. Maintenant, vous avez des. Ma belle Elise, Mimi Mongo, Bao Batika Bisou, Mami Vala. Est-ce que vous pouvez vous dire que vous avez un cadre d'histoire? Oui. Voilà. Dans l'histoire, vous avez un cadre d'histoire. Ma belle Elise, à Salaka Ndenge Naye, à Bandaka et Kisasa. Mimi Mongo, ndé motaza ka utake pana mabere na kokio ye bangote po histoire na bango ya bango basiba kena bango mena oba ndi histoire na ngai histoire na nge bandaka na kisasa ndé na ye ko bima kotika ba groupe nyonso esika na bandaka bambonda bambonde zalaka na bangote o esika meva bandaka mbonda bambonde zalaka na ngote o ye ko manona 4 bambonde ko ti ebere nga ke ipoto na monante na zongi na monante nona 4 ko tambonde yindi Muta muta comme mon gars bon gars été. Na du kala bala mpoto bosu nga po. Nzamba bimisa nga ko mpoto na tina. Voilà. Mami fala to suki awa. Mais est-ce que tu roka bana na bana poto tu ba tutu bazolanda yo. C'est là na moni ye. Voilà, nana mongo. Nana mongo, mungongo na otong ba ko ba tebeli ba sepela ki. Mais nana mongo to ngito ye ba. Pembe na mami vala, est-ce que nana mongo a do se retrouver? Nana mongo a ko se bandeuni as bala ni la diaspora ni. A se retrouver ma case. Ta kana chef d'orchestre. Maman nanga mais un chef d'orchestre. On s'est retrouvé trop. Voilà, ma fanatique au bar hôtel on a mis sur la porte tout clôturer moi de la femme. Ce qui te roule y aura sur moi loco moi ils ont sa bise. Tika bango balo balo babango bakola na pasi. O tika bango baba nda sango langa na namo na mongo. Ale kembele buri moto zanga mboka ba mama to ba wariyo. Iye mole mana yera kaye mama. Godike mokilie boli ngola kosani nye ezangana na mwana mongo ngana boya kowela beledie bakula kaboya katozo ngamboka basanga kalola ngolo tonya o makolongo mwe boli ngola kosani nye obengela kanga seja bola Claudine lo mama e tukelo mboto bokulaka papolo vininyo yaya ezangana na mwana mongo bienveni makanga e boli ngola kola wapie lolo chete Bolingo na sala nini? Voilà, nana mama. Mimi loliki na kolala wapi? Ikina mama na sala nini? Butu, butu Papi ja mwana sosie. Butu Buta sosie. Tala si mazonga moto. Voilà, la monga la olinga. Bazo tala si mazonga moto numéro à contact, mututu alinga mona bino bo répétera wapi boza wapi. Biso to 16e chose à limiter. Voilà. Mombele. Ils ont mon bébé alimenté à venir nous à 51. Voilà. Référence à Msoka à récapé là. Voilà. Numéro Nanga, plus 243, 89, 86, 36, 886. Plus 243, code en Bokat, vous avez vu que vous avez 89, 86, 36, 886. Voilà, je suis vraiment pour la staff à Moi, bien dans la porte de la Je suis bien dans la porte de la porte clôturée. Boutou, je suis un papi de moi. Je suis un peu de moto. Allez, Kembela. Allez, Kembela. Quand je suis un peu tu es qui m'a bien bonassé à moi. Rodi qui m'a kiri. Oh, nana, mon gars. Dadie Solonga. Bon moto wota le kese nga nosko so mbo ngombito. Ma kolongomo bokulaka. Salangati. Chez bola, olobini ni yaya. Kuli lo mama. Ungana na mongo. Bokulaka chukelo mboto. Bokila lokonde va pekato. Bienvenue makanga. Ya yo lobini ni. Lolo e. Salangati. Mimi loliki. Gigi na mama. Na ngina na mongo. Simba biso talaka mame vala zali akufi na nte si na nte poisona na bon moyi voilà on va dire que clôturé wana mais na rolinga yaka bino pe bambote deux personnes mbote kaka deux personnes na pesi parler mama kaka na pesi bambote kaka na yana nga ya kujiba kango mote mama nene sandika ke etazini na pesi mama nga yana nga ya Isabelle bambote merci Alobi Alain Kembela garçon de disque Landry Bisidi papi diambo na mystère cash na bela voilà Ouais. Maman a tiki le micro.
Balo bakata to sali nyo so pa manga ya kose nga bino bodingo ba mama nga ya kose nga bino bodingo mama e ba ya bodingana bon mbe wana woku kake boka moyo anza elongo boki mele pa bola ndale elongo eki baba ngo yotelikira mba yele piro baba ngo ba yena roke angana le libi police ando kamoteme bonga te jalousi Basala koplo na wenze, koteka misombo na wenze Yangwe bandina ya hote ya e Mwana mama e Mwana mama langa e Mwana mama e Bibisi lo fombo, mote malon ma couleur Balobi oyo gege Bibisi lo fombo, mote malon ma couleur Na bo sante mabe ya imote Balobi kalamingi te ambute ya jezo ya boko sepela Mama mobala komi sanga bandana e o Papa mobala komisa nga mwasa butu Mobali nga komisa nga rito yandako Basemeki babe nga mate kofereo Ngana lembili baba pasi nga songeli basema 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 Yeko koro mwase ketane bobi na bakole la ngomo Mobina bankolera ngoma bobina bibu kungelanga Ira yo moto keta tenga be wana na kelange mama ngo be wana na kelange ro baputa bako kazuma Lanke san kele me me bala pa kele me me Le kai mo na kanisa bato bari akina Mama mama ye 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 mama mama la le mama mama la le awaka ba sato ko yo ka na sua maye Thank you.
Thank you.
Bravo TV, Bozan Mystique. Vous avez un secret bimi.
Non. En tout cas, vous méritez Benda Oyoka Ndenge Komona Bino Ezaliwa. Mobali na botuna ye mwana tikanga na mwana ya de mwa mwana koli ya komi moto mama na mwana tata nangatala tata no bravo mama na mwana tata nangatala tata no bravo chalika ngale gaga mera mene di monde siti na biso ye kongo bravo tebe dele maboko bravo Congo te bédele ma boko. Bravo. Feu.